Chuni Yesuka, Ozo réfléchir, secrétaire régional à Foutana Bascout Kozoli Moral. Et ça, madame Pékin. L'SSC et notre communauté, pour Bascout, scoutisme est un grand mouvement, un grand alors. Naïm Sakabande Konanga CBFC. Balanda, Siko Biso Kozali. Biso Kozali na Inasco. Pandaka Fresco. Bazabe mité en mabe. Omoni Likamboi, les gens na bandoki. Bazali au balingi progression te ya Maramascout. Environ 50 groupes ya CBFC. Les gens na mwana te. Les gens manquent à gagner. L'INASCO est en reconnaissance, l'INASCO est en organisation, moi-même l'INASCO est en bureau, bureau déjà est en mon corps et la sérieux mon corps. Voilà, merci beaucoup, bonjour, bonsoir, ça dépend. R.E. Bozolanda Biso, dès que je suis Sabino, ceux qui te Sarabino, bonjour, bonsoir, parce que Nangonga Obiso a deux atomes, on a Bamboga Msubaza Boutou, Baoba Otala on a Boutou, bonsoir Nabino, Baoba Otala on fait la mot, il tongo, bonjour Nabino. Tous en essayant de soucis à ça les longs Nabino de Tomesana pour Sarabino, merci na yo Mouko. On dit que je atteins pour la Biso émission, on dit que je atteins pour activer 1 giga na yo, mégabyte na yo. Pour s'abonner, pour partager les liens, pour l'émission na biso. Tu peux merci na l'andinionso la chaîne protestante TV, s'abonner, pour continuer pour partager les liens. Merci à l'équipe technique mobile, pour accompagner biso na mokolo ya lelo na domona. Jonathan Mopanga Yoana na ma caméra, merci na Renard Zinga, merci na Beni Beka, merci na Bino na effort au bozo sala na balandinionso au bazwa pour landa biso. Lelo na zanga imo côté, na zana invité au Bino nyonso bosenga. Qui pardon, le lot au Kobe, tu as un débat solo, il y a un chef serre au Dubenga René, ça va fou. Il y a un coordonnateur, il y a un scout, il y a un ville province, il y a ça. Ah, on a 4 CBFC, il y a un Kobe, tu as un solo, tu as un ville scout, il y a CBFC, les autres pour marcher d'Engenini, parce que tu vas vivre en Engenini, évolution dans les autres qui est Engenini. Et puis tu as un peu de sous ma solo, la coordination scout, il y a CBFC qui a ça, évolution dans le projet d'avenir dans le pourquoi pas plutôt une histoire, il y a CBFC malgré que moi, moi bref, histoire, il y a CBFC, il y a Scout qui a CBFC, Bandi Wapi, et continue Bandi Miaka en camp, donc le long des présidents pour rejoindre pour Betanaï. Merci à toi, mon vieux de Caire, Gilio Botou, depuis Angola, na Pesombo, et Sikozola Nabiso. Merci na Balandinho, merci na Bidonio, na zo on a déjà invité na biso. Bonjour chef serre. Bonjour. Na benga chef serre, na benga Diakra René, na benga ba kombo nyonso, na benga na ba titre na oyo ko yela ngai. Donc bo supporter na moment to sur la qualité ya chef scout na kati ya coordination ya CBFC chef serre bonifie scout na kati ya communauté. Merci na la introduction na yo. On a posé ça ba comme de scoutisme na kati ya CBFC et nous ba corriger le scoutisme na kati ya ville province de région de Kinshasa et aujourd'hui tout ça la donne ya mola moke historique ya scoutisme ndenge yango ye kati ya CBFC. Ngana banda na dernière occupation na yo ni ko na posa oyeba scoutisme côté ndenge na kati ya CBFC. Soki nazwi mwa moke nsima na masolo tolandaka tozalaka na mouvement babengaka Génie Pro na barecherche tosalaki na période ya Génie Pro selon na masolo tosalaki na okambi na yango mpe ya sonam papa André Banza de Komi oyo awuti kotika biso na mikolo eleki ntango nazali kosola na ye mpona koyeba mouvement scout na kati ya CBFC efandisamaki ndenge nini ye alobelaki ngai mingi na makambo etali Génie Pro. Alors ningo bake scoutisme mpenza ezalaki mpenza te bongo scoutisme na logique nango ebandi na 1984 ebandisami ndenge nini bazalaki na synode nationale ya ECZ à l'époque donc église du Christ au Zaïre bazalaka na synode moko na Lubumbashi
kuna mokambi na yango azali kotambwisa branche ya to département ya éducation chrétienne ye mpe siso atika biso kala monseigneur Ilunga Mutaka yeta azonga na mboka ya nkolo na biso mpe ya sonam nde bayaki komona ete ifale bakotisa mouvement oyo ekoki koencadre bajeune na niveau ya baprotestant parce que tozalaki représenté te na bastructure ya JMPR à l'époque jeunesse du mouvement populaire de la révolution. Or na cadre ya encadrement ya bilenge na niveau ya parascolaire tozalaki na bapionnier na niveau ya parascolaire tozalaki na baéclaireur na niveau ya scolarité tozalaki na bapionnier oyo bazalaki na kati école bongo na libanda école ezalaki baéclaireur oyo lokoloba eza moscout mais lokola président oyo atambwisaka na mikolo eleki président Mobutu lokola aboyaka biloko ya bapaya alingaki makambo nyonso ezala synchronize na ndenge ya peuple congolais ou peuple ezali à l'époque bongo kuna endimisamaki basala structure yango na kombo ya JPC, J comme jeunesse, P comme pour, C comme Christ. nayebi te baorganisme ebele koma baeglise ebele bakoma kobenga ba JPC ekoma ebele mais JPC en soi ebandi na kati ya SCZ à l'époque oyo tobengi lelo ECC ebandaki na kati ya ECZ. Alors papa Ilunga alaki initiateur nango nde bapesaki papa Luyeye Magana Gazali Rizé ye mpe pe ya sonam oyo azalaki moko ya modiako na paroisse ya Lisala lokola mokambi na yango oyo azalaka mobandisi ya liboso ya bayindo oyo abandisaki mouvement scout awa na niveau ya biso bazairo à l'époque bacongolais à l'époque ezalaki mouvement fédération Febosco, fédération des boys scouts du Congo. Donc azalaki diacre na biso nde bapesaki mpe baresponsabilité wana afandisa structure wana na kobandisa yango ebandisamaki na première formation oyo epesamaka na sous le haut patronage ya monseigneur Okeleale mpe ya sonam ekakenda lisusu aneka kongo na biso bongo ebekaka na Shaumba pendant 2 semaines basosaka balider ya baeglise ya bacommunauté notamment communauté na biso mpe ezalaki ezalaki bacommunauté tel que baCPK ezalaki na baCBFC ezalaki na baSEPCO ezalaki na baCCA bongo na bongo bacommunauté ebele ezalaki baforme balider en informel mpo baencadre mouvement ya éclairé bongo biso déjà avant bakota na makita wana ezalaka na 8e mois na 5e mois déjà ya 1994 wana ezalaki déjà na paroisse moko ya CBFC ya Biyela esi abandisaki déjà masolo. Alors yango na mwa historique moke oyo toyi koloba ya moke donc ebandisaki na 1994 biso na CBFC groupe ya liboso paroisse ya Biyela nsima nde eyaki na paroisse ya Lisala nde eke na bakumbi eke na babingasani etamboli na bamasina eke na bakoline kuna na bakisenso puis bakitega babumbu baye kozwa nde mouvement avec 9 groupes oyo tobandaka na yango na 1994 avec 9 groupes na terminologie ya lelo mais na kombo akala bakobenga groupe to bakobenga yango unité lelo eza sur unité te ekomi groupe. Voilà en bref oyo tokoloba sur le plan historique mais sur le plan historique oyo mpe batambwisi lokola bakambi ya coordination moto ya liboso oyo atambwisi coordination na biso ezalaka diake ngoi ye azalaki ya paroisse ya Biyela ntango diake ngoi ya Longwe eye kokoma na boko ya ndeko na biso Putu Bafwasa Bison ye mpe moto azali cofondateur ya groupe Soleil ya Lisala ntango ye aye kolongwa ezongisi na Biyela epai ya chef Inwabanza Manu ntango elongwe mpa na ye ezongisi na Lisala eye epai ya ndeko Antilope ntango elongwe mpa ndeko Antilope eye na maboko na ngai elongwe na maboko na ngai eye na maboko ya ndeko Hervé elongwe na ndeko Hervé Héron oyo biso tobi Mputu elongwe mpa na ye eke epai ya Flama elongwe mpa Flama ezongisi na maboko na ngai ezongi lisusu ndenge bakambi babaki ezonga lisusu wana ezali historique bref na mikolo koya tokosala ete tokoma mpenza mpona koye. Alors chef ser nameka mwa kokate moke na momana nyonso ti sikuti ekoti na kati ya communauté ndenge olobi wana
so bayebi so osala évolution na yango to fini yango okoki kosala yango scoutisme ekoti difficilement na kati ya CBC ekoti difficilement na sens nini te tozalaki déjà na sous département ya makasi école du dimanche alors ezalaki mwa guerre d'esprit bakambo école du dimanche ntango bazomona bascout bazomona lokola bana bakokima bakokende mingi na école du dimanche na scoutisme eke na école du dimanche scoutisme en soi ezalaki kaka évangélisation ya libanda ya église kozwa bato na libanda bana bilenge mike na libanda koya na bango na église po to oriente bango vers l'école du dimanche parce que vouloir ou pas l'école du dimanche ezali école des enfants pour les leçons du dimanche scoutisme bien sûr aza kopesa aza na partie spirituelle mais aza na baleçon ndenge ezaka préparé na école du dimanche te scoutisme aza kosirbole azoloba ya l'essentiel mais na kati ya école du dimanche bazomaniola mpenza kozakisa mwana eloko na eloko na ndenge yango donc kelasi mpenza biso ezali kelasi te mais ezali koappuye motu atika na spiritualité na c'est dans ce sens là donc tozoloba ndi mwa koko so tozalaki nango mwa moke yango na école du dimanche biso branche bango lokola sud département alors mwa guerre de sour ezalaki mais topusani na mikolo oyo lelo bakonzi ya lingomba basali ke bakomisa biso na mwa égalité moko bango branche biso mpe branche mpe eloko nazosepela boyokani mpenza église locale mosusu mpe scoutisme ezali na école du dimanche ezosentir mpenza boyokani neti papasa misala par exemple okomona na kati ya école du dimanche la plupart bato bazosala misala makasi bazaka bascout donc bazoyokana na bamoniteur baza bascout te na mokambi mpe ya jeunesse ya papasa misala ya sunda ozo oyo mpe azotya ke bascout bazala na esika moko na baécole du dimanche en tout cas ça marche un peu. Voilà, merci beaucoup. Je crois bato nyonso bosengaki mpe ya machete se bozomona bozoyoka expression na ye déjà ndenge azodetele so tozokota mpenza malembe na kati ya émission na biso chefse to totala scout na kati ya CBFC to totala scout na kati ya CBFC tomonaka baclan ekoma badifférent mpo bakoma baclan to tomona na kati ya communauté tomonaka clan Philibert Luye pourquoi kaka clan Philibert Luye merci mpona motuna wana ya lelo tosembola yango malamu clan Philibert Luye euti wapi clan Philibert Luye quand organisé ntango na 91 tokoti na Congo na démocratie en soi okuta relâché makambo ya parti état bazongisi baconfession religieuse bazonga na bagroupe na bango ndenge ezalaki scoutisme mpe ezonga na ndenge ezalaki ezokobanisama na fédération du scout du Zaïre à l'époque ntango tobandi na fédération du scout du Zaïre tozalaki na retard ya baformation par rapport ya bureau mondial ya scoutisme alors déjà na niveau ya association de scout de Kinshasa ils ont déjà évolué dans la formation parce que la formation est banale pour première session oyo ASCA donc association de scout de Kinshasa organisaki ezalaki na 1990 biso tozalaki na l'axe ya temps tokotaki na baformation te bamoko tokotaki mais la plupart tokotaki te alors ntango tozwaki miango ya kobongisa ete tosalisa tosponsorize basite ya formation ASCA en collaboration na CBFC bayokanaki tokongolisaki formation ya organisation d'information à l'époque ntango tobandisaki yango tokendaki na ka moko na sombo na Congo central na nsima ya bagrotte kuna nde nani mokambi ya ASCA à l'époque abi ke bino nyonso tu na mapeka na bino eloko ya malongo ezalaki or mpo accéder na prochaine formation mpo bokoma bacompagnie nde likanisi ya kosala clan Philibert Luye na koloba mpe kombo mpe ya clan Philibert Luye ezalaki likanisi euti mpenza epai na ngai nazali mpa ya enemo nayebisanga bi mpe to honore papa Luye asalisa me mingi na CBFC tokanisa ete na kombo ya clan Philibert Luye yango toyei kosala clan Philibert Luye esangisa mpona pépinière de tie nyonso na kati ya CBFC mais quand même mwana fa yeba papa ntango azalaki nani pourquoi papa pesi ngai nazala ndoyi ya papa Jean est ce que bozwaka mpe te ya koexplike bascout qui est papa Luye malgré bamona ye te malgré bazala basouvenir ye te ne puisque koexplike bango nayebi te wana oza na raison ndeko na ngai pone na mokino otuni posa na biso ezali ete ifo tolobela papa Luye ifo tolobela ye parce que azali moko ya bapionnier na kati ya CBFC moi rappel
papa lui asalika na scoutisme te papa lui lokola modiakoni papa lui lokola na gédéon papa na groupe biblique papa lui lokola mokambi ya éclaireur na ville ya Kinshasa dirige ville ya Kinshasa mobimba lokola commissaire provincial na l'époque babenga bango lokola coordinateur na ville ya Kinshasa papa lui azali mokambi ya scout na niveau ya SCC papa lui asali mwa makambo ebele oyo esengeli tosalela ye ata mwa document moko tokoki kolakisa na bato batangaka na ce qui est vrai nanu tolobi yango te d'une manière officielle mais-il que na bamoto atunaka mwa motuna ya moke moke tolobaka te mwana afandaka pembeni ya mama na kati ya kikuku ye nde mutatonda oyo bapusanaka azwaka nango biyano wana oyo bapusanaka mpenza te bazomona ngo kaka kombo kaka kina kilo ye balinga bakosa professionnel yango te babatika kaka na position wana na motuna oyo tikana bakolanda biso baluka bakota na profondeur ya koyeba ki ete papa luye même na figure na ye ekosa mpe bakolo mpona kotiaka meme elongo baluye parce même ata elongo baluye bato yebi yango te ebongi baroba ya bongo kolakisa bango mpe bandeko bamona mpe papa luye eyeli elonga mpe mona vraiment tokota moke na kati ya CBFC mais kana yo moko osala analyse critique na CBFC côté négativité côté positif ndongo omonela yango côté négativité ezaka plus omoni na bicéphalisme ntango ye na mouvement scout na kati ya Kinshasa ecréye mwa badifficulté par rapport ya début tobandaki na yango ecréye mwa badifficulté makasi prière na biso ezalaka un jour même babicéphalisme yango tokokani tokoki kotraite yango d'une part et d'une autre parce que ezala unité comme une difficulté ya makasi ezali kaka te scoutisme na niveau na biso ya CBC nanu te bamemi biso so nabi komemaka soki comprendre terme donc papa mpenza simba oyo baza bana na ngai ekosa na bino eza nini bozoluka nini namema bino esika nini to bolingi bokoma esika nini communauté azozwa biso plus soki aza na activité x boye komemele bakiti wana importance emona soki oza na activité x wana nde essence wana mais komikotisa pene batene aza na tata ndenge tozomona bandeko mosusu tokotanga bakomona bango awa te ils sont responsabilisés na baeglise na bango soki okei te ozomona osentir mouvement sur eza très avancé alors na kati ya CBFC ndenge omonelaka bazwaka bascuti lokola baprotocole to bazwaka bascuti lokola basoda mpo olobi valeur ya scuti en réalité na CBFC eyebanaka kaka soki mosala moko boye ezali to nde tolobaka matondo activité moko wani babengi bomema bakiti bosala boye na yo moko lokola coordinateur ya bascuti d'abord oanalisaka yango koma d'abord utilisation ya bascuti wana mabe baza utilize bascuti mabe parce que scoutisme ezali mpona koforme bacaractère ya bajeune mpona koforme bacaractère ya bajeune demande moyen ekota na bajeune baza badésœuvré osomana kaka scoutisme okoki kooriente bango il y avait un projet tobandaka na frère étudier na kati église awa on ramassait les jeunes ils ont orienté bango vers badécoration na frère étudier mais nana kosoutenir nini formation auto-école on n'a pas de matériel donc communauté pas tout na biso donc biso pour encadrer même les enfants de la rue on a dans la formation là donc ça la makambo ebele na kata scoutisme parce que na scoutisme on a des petits musiciens on a des peintres on a des maçons on a des menuisiers on a ba bébé oyo ezali que c'est une communauté à la posa musala à recourir pas na biso na source ça dit que kuna bona combien de jeunes oyo bakosala mosala oyo topesi bango manœuvre wana ya moke tokaboni na communauté ndambo ekoti na kese ya scoutisme ndambo ete communauté to abénéficie nango na soki bapuse mpe na biso te baoyeba ndenge bamona biso kana bakatondo mematiti bamona biso na bafeti tout ça lokola bakengeli eza bien mpo toza na uniforme mais bazodinga te bayeba nini bakoki kopesa ngati ya scoutisme est-ce que lokola bakambi ya scout ozwa temps le début ya scoutisme le début ya création ya scoutisme na CBFC ozwaka te ya koexplike bakonzi ya communauté bapaster c'est quoi le scoutisme ekotana na pasi yaya ekotana na pasi po endima mane tokomi lelo ekotana kolokoso yaya ekota na difficulté te scoutisme ezwi vie ebandi kozwa vie towuteli badifficulté toyaki kokwa banetike
wana azobomba na yo te oyoka bana etike wana bana tula bon uniforme nana mwa te paroisse moko esomeli mpona ta fulaka pana ke maître tisiro eza yango so ba 3000 francs nani paroisse nese salama jamais namona kutu paroisse moko na bete wakata maboko ya bilila soki oke mwa activité kuna batie bino mwa sani ofika ta transport wana namonaka na paroisse ya bilila notre paroisse namona yango te mpe na bilila ti lelo eza kokontinue soki tozalaka maboko est ce que mpo bakonzi ya likolo ya communauté bozalaka so ozotala osesantaka scoutisme eza considéré mpenza na mitema na bango po bakipaka bino mpe lokola basecrétaire général basecrétaire général bachef de district tozala mpenza clair mpe tozala clair c'est dans nos propres moyens c'est dans nos propres moyens tosala bamwana biso na pas un budget on n'a pas un budget on n'a pas même un bureau or que toyei kocréer babiloko oyo tosali bureau ya scoutisme c'est un mouvement international on peut créer des relations mosusu ekwa mpe na faveur ya communauté mais est ce que papa ça alinga yeba to papa ye moko tanga ndimi scoutisme na kata communauté na ye moko ozondima mpe na kata communauté na oyeba yango te yo ondimi yango kaka me oyebi yango te yango mpe moya opusana eza te na soki oyebi yango okopusana soki oyebi yango okopusana c'est dans ce sens alors soki balobi te osala analyse na kati ya cfc oyebisa meka mpe koyebisa bato baolanda biso te oyebisa bato baotala biso kuna nini mpenza oyo osantaka so ozotala communauté bafiki kotreve kongo cfc osantaka scoutisme econtribue na quelque chose na kati ya communauté scoutisme ezokontinue na biloko ebele ezokontinue na biloko ebele toloba tozwi bato kokontinue ezaka mbongo te eza na bato mosusu lokota baye na kati ya paroisse bakomi utile bauti na kati ya scoutisme okoloba otanga bamisako membe bapaster mosusu te oyo scoutisme amini na kati ya paroisse soki grand pasteur bauti na kati ya scoutisme tozwi bango na balabala me bakomi bapaster na biso awa somona yango na bato je salue même monseigneur mosi ya UPC oyo azalaka très reconnaissant par bascout très reconnaissant envers les scouts quand il y a un problème bascout omona aza kosadere aza komipesa parce que awuti kuna lokola mwana maboko ya biso ya chef on a encadré on a des généraux on a des colonels toencadre bana ebele siko bana wana makoki oyo okanda service na kati ya communauté ndeni po asali ye mo befort na ye biso toencadré la communauté apesi ye même ata espace te donc sincèrement yaa na ngai pone awa nabombela yo te nous sommes un peu négligés wana tokobata malibite totoloba yango mpo soka na kati église totoloba oyo ndenge yango ezaleli il faut bazwa importance ya scoutisme bavalorize yango bayeba nini eza na kati ya scoutisme quoi faire avec ces jeunes là quoi faire avec ces jeunes là so bayebi yango chuni ya suka so ozoréfléchir secrétaire régional akutana bascout kozeli moral esalama na mpete ata kobenga bakambi esama te nanga lobi na yo te esalama te depuis oke kutu mosika eza na église locale nini oyo ezali ke babengisi mpe bakambi ya scout na niveau ya tosoka na bango nano mpo bayekola mpe scoutisme eza eloko nini c'est le problème oyokanisa moko ya makanisi na biso toluka mpe point na biso moko na niveau ya région oyo futela to na kati ya église tokosollicite na niveau ya région toyeba soki toyei tosala parce que tozali branche ya jeunesse toza branche ya jeunesse mais mokambo ya jeunesse oyo aza actuellement abike soki bureau apesi bureau akozanga te mpe abongisa nini mais scoutisme du fait eza mouvement international na bureau ya jeunesse ozala moke baza scoutisme na angle ya moke te scoutisme tokozwa bato ebele bakowuta de part et d'autre bakoya esenga po toza na espace ota moto aye amoni mpe bureau bascout yango oyo amoni mpe scouterie mpe tokocreye scouterie bato eza kokosoma mpe babiloko eza autofinancement ya nini alors na bureau ya jeunesse bokoinstalle babiloko ya ndenge ok bureau bascout ezaka mpe na décor ya bascout siko so bosangani ya jeunesse omoi ezaka mwa mbeba yango mpo ezala bongo te tokosollicite toza na bamason toza na babriketier tokoluka bavoisin moyen soki point ekomonana ata na niveau ya région tokocrée mwa bureau moko ya 3 sur 4 biso tosali yango totika na moke cfc tokende na kati ya ecc kote nde mouvement eyelaki babengaki badelege na badifferent communauté est ce que na kati ya ecc
bozalaka mpe considéré boza mpe na mokando atali scoutisme mobimba na kati ya SSC soki azali estce akipaka mpe bino bachef na kati ya CBC. bato mingi na kotanga bakombo awa na balaka pe ya lève ame eza bato ebele bakufi eza meye moko akanisela bango ngai nazoyeba ete na niveau ya SSC atako makambo eza malamu mpenza te na SSC asumi biso mpe na baformation na baorganisme international biso bamosusu tozali bato oyo toapprendre batechnique ebele na kati ya baactivité oyo ezalaki organisé par SSC na coordination nationale ya bascout tozwi formation bapère éducateur tozwi formation ya basénisseur toza bavolontaire des Nations Unies bapréfet bandaku tosali bacours lokola bacours ya baprojet makasi efandika na basi mais nyonso wana elali komi po lokola mama oyo azalaka en tête lokola akufa eza na mwana ya CBFC moto azosupervise coordination mikolo mama meso ye moto azali mama meso est ce que bazopesa ye espace na bademande na ye olandi kuna omona aza na bureau te aza mpe na bureau te ye mpe aza na bureau te mais mama mololo à l'époque azali na bureau na Carrefour des Jeunes parce que bureau ya Carrefour des Jeunes batia yango locataire batie locataire donc nous baka même ata na ye soko olandi mpe esesa yango mpe ye aza na poste na biso aza na basinode soki aza na bacomité exécutif wana nde bascout boya po ayebi ke bokomema banzunga fufu bokomema bango bamai bokomema banini mais on a so plaidé l'SSC et notre communauté pour bassunga bascout scoutisme eza un grand mouvement un grand alors po ekokosala makambo minene na kati ya baeglise na biso elo molodi ya ndeko moko abisanga na tuna yo aza parmi bascout na biso bachef de troupe mpe aza libanda na asira olanda deja émission oyo mamba basynode oyo ayebisanga na yebisa o boye soki lelo scout eza mpenza considéré te eza mpe foti na bino bachef parce que soki boyoki synode bokangi bascout bokei mbangu na synode mpo bebi ke mo bakelke chose ebimaka wana mwa $5 ebimaka wana yango wana lelo eza moko oyo esali chute mpe na kati ya scoutisme na communauté papa aza na mwa raison mokie seulement nga nake mosala na église nake na transport na ngai mpona kozonga so na transport na ngai eza service nasengi bango facturation te so bapesanga 1000 francs zonga ndako nasongi te biso bascout mpe tokonditionnaka na biso te yango te moto empêché mpo baluka bascout bacréer une activité ya autofinancement yango te parce que nous avons des patrons nous avons des gens qui ont des moyens na kati ya SSC nous avons des gens qui ont des moyens na kati ya CBFC bakoki même kofinancer ntango bazopesa biso bokengelaka basynode mpe bokengelaka baassemblée générale bien baassemblée régionale eza surveillance bon mpo bakoloba teke bascout tosalela bino nini ya autofinancement exemple service ya gardinage ole bazwa basociété mosusu ndenge eza na centenaire bazwi neti bascout toorganize yango ngai nazoba na minute naza inspecteur informateur so balobi na ngai ke nasala structure ya sécurité ekosalama bongo ndenge tokengela bapasteur na biso soki bapasteur mo azwi mbeba non tokengelaka bango toza na akufi toza na banotion ya sécurité on connaît la sécurité na moke oyo toyebi mais bapesa biso espace tocréer structure ya sécurité ekoma ya biso bascout ata cadeau ya bongo bakopesa biso opesa to cadeau ya pamba ya sécurité on fait le gardinage toenseigner tozwi bajeune na biso ya bascout tozwi bajeune mosusu bazolengalenga baéglise locale basala eloko moko on les forme tosala biso ta gardinage comment ça veut dire baéglise ya mike basali basote ya gardinage ya bango moko biso CBFC toza nango te et c'est ça aza nango te azozwa basociété azokoalue basociété ya gardinage azomema bango bambongo bakobimisa ekozonga mpa na biso nakoyebisa de 84 ntina 2021 yebisanga combien d'année oyo naza comme chef scout yebisanga cadeau nini onga nakoloba oyo na biso ezala kondima kaka yango nazobika nango ezala kondima mais oyo ke ezali ke oza na likambo mosusu bakosala te bakosala ngai opération 2 fois successive 2 fois l'année passée mais namoni contribution ya euti esika moko te namoni yango te mais ngai nazoservir na kati église sikoyo oyebisa ngai soki eza baéglise oyo tokotanga nkombo te mokambi lokola ngai na beli nayebi te
na bité ba otikela mbongo batika te posa elekana na onza mais ça big fait mais na bato ba yasi ba changer quand même makanisi ya ko soutenir socialement tout le monde ndeko le dit manque de considération où il y a un ça la bâche mais pas moi qui semble la bêtise des réveils surtout dans limité les yeux bandimi trop il y a l'église protestante pour la ligne manque de considération surtout bino ba chef vous autres travailler dans la région on a ce qu'on a mis dans la question comment un chef va travailler dans la région mais dans la bureau chef va travailler dans la région dans la bureau OK un chef to continuer aux alokola numéro 1 to coordonnateur parce que nous dans CBFC je crois fonction aux anango etamboli vraiment ezaki papa moko ye ozwaki yango ekepa mutu mususu ezongeli oyo lisusu okutisa yango ndenge nini okomisa yango ndenge nini ntango ozwaki yango okutaki yango ndenge nini okomisa yango ndenge nini ntango tozalaki na coordination lokola na tour ya liboso tomemaki ya même coordination esika tozalaki coordination ezalaki plus topusa formation pour donner un retard autour de Banayo, un retard de pousser les bateaux, comme ça on a un niveau à qu'entraîner. Pour ça la formation à cycle international. Le commissaire peut être son élément cible. Tant que y est, il y a mon papa mon bemba kufa. Tant que moi moi comme tout moi yango zaki lokola boîte moi muke, papa mon bemba invité chef c'est zonga na makanisi oil. Makanisi yango oil apesa ki ezaki le vrai développement ya catastrophisme. La prise en charge des jeunes pour valoriser Bango. Et l'autre, toujours Mungana. Et d'ailleurs, on a des projets. Merci pour l'émission. Oh, Cambio va jouer en émission. Tant que Bakoyo, Katolito, il n'y a pas de Bango. On a un projet. On a un projet. Et il y a un projet. Tika biso to meta ndaka papa to ba papa to za lelo lokwa bana tike to ye tata muso za teza yo mais lokola bana tala makanisi na biso yango ya makamisi to kolo bato même ata na Congo central on a des sites où to ko sala makama minene na basu a site minene mais nazo ba bande ko moko mo to partager bango makambo ya gombelute ba yebi makambo nino yo ngana ba ko na makambo site moko o eza négligé. Mais les scouts ne rendre, ne pas valoriser. Rien que les scouts. Si on fait ça, c'est la jeunesse. Jeunesse à Zouango, tout travailler ensemble, puis on va changer. Comprends? On a ça soit. Vraiment. Merci beaucoup na réflexion na chef serre na c'était le ligne de l'oba. Na pesi merci na batu bala na ngai na pesi merci na coordonnateur na ngai JR Dialunda matuka na pesi mbote solo zolanda biso na lelo ko oyebi déjà donc zamba pa mona musana zo sala les gardiens du temple merci beaucoup chef serre tozo continuer pour ça question juste par le baisse sur le tina lelo na kati ya coordination les policiers na wa esi ndio que mingi balbi na wa speak ezali fundenge zalaka te na wa speak le combien tantôt plutôt coordination et comme kaka ndete ezali ndete ezate opesi coordination na ba irresponsable opesi coordination na ba irresponsable ba dor na koloba ba jeune opesi na coordination ba osa peza musala te ndenge seri bazoye ba lisusu te wapi ba mikolo ya mikolo iponi eza na raison pourquoi on peut ba ndeko wana bakoza na raison pas totalement mpona nini abi pas totalement eza na ndeko moko na kati ya livre totanga tomona kaka dessin mais titre nango balobi l'élaboraire et ses enfants asalaki nini na histoire wana abengaki baoyo bana aloba na bango lobi kuna ya kozala te lolenge bakosala nini nde bakotambola soki totambola kaka na bamikolo bana mike tonéglige bango mokolo vide ekose créer ezali libulu munene kozala passe mpona koremonter or na politique na nga personnellement nalingaki nanga na bajeune toza ensemble tozokende tozopakola tozosokola maboko ensemble po lobi tan tokozala te balobake mokambi azali kosokola maboko soki atie boye 4 fois bakoyekola soki atata 4 fois te akoti ata 2 fois parce que ayebi ke mokambi alakisai ngai tobendi bajeune ce qui est vrai nayebi te campus ya
85 na 90 na campus à l'école différent. So na ba bon point donc université donc étudiants o bazobima o babimi na ba l'an 2000 ans baza tellement ba okola makasi bali ko apprendre donc o ya lobby eza lokola apocalypse donc mutako longola ngo de suki si makambo nyonso donc oko bakisa te bali ko apprendre donc na réseaux sociaux nazo potana na potanité ndeko akomi message oh message akomi za mabe te mais pour message leka to utapa na ngai lokola mokanga to leka pa na ngai likanisi na ye nga na lobeli mais ya kozwaka obédience ya kolobaka abengisi ba groupe te abengisa ba groupe te nga ne na saboye na obengisa ba groupe te avant na obengisa ba chef de groupe na pesi bango instruction ba chef de groupe tant ba okita ba yebisi ba chef des unités na bango mokambaza na posa na biso c'est ça ezali hiérarchie dikama hiérarchie donc ça course au pouvoir nous mutu azowelela parce que on va pesi ba jeune yango ozowelela sikoyo ntango opesi jeune yango azowelela siko nabengana ona tika de na ona kaka koreproche naza na posa na bango po bazala kaka mais ti bakose soumettre posa nango ezali base soumettre baza na bavitese te baya koleka libusu oyo atimoleki bango base soumettre bayeba hiérarchie ngombe ezotambola boye parce que mokambi ya région soki abengi likambo basukulu eza na église locale moko songolo mokambi ya région akobenga ngai nakende église locale te nakobenga mokambi ya district natuni ndenge nini kuna mokambi ya district natuni abengi mokambi ya groupe e mokambi ya groupe soki likambo mwana mokambi ya groupe aluki ngai naza mokolo mwana wana nde ekozonga esali boye ezongi te mais soki ezali ke ngai nakemba mona kezwa chef de maître na ye na coordination eza enquête eza kitoko te c'est dans ce sens là yango nalingi ke bajeune toza na posa na bango bajeune na bayekoli te ndeko mautobisanga sika bichef il faut sangisa biso osola na biso yango wana tozoprofite de cette occasion ke tozolancer la unification le 21 je pense le 21 ezala un dimanche toza na posa ya barité nyonso na lisala awa le 21 na lisala po toyekola kosolola malamu pe toyekola ndenge ya kotambola tika bajeune bakotie basala eza mabe te me tokolakisa bango po nyonso baobebisa te mais c'est comme si mpe oisole mpe bachef wana oyo nalobaka bachef wana mikolo oisole bango mipesi confiance to epa bajeune chef ozoyobe na isole bachef ya mikolo te bachef ya mikolo baza lokola nga te ngai ata balobi le débat d'un scout commence à la maison eza raison monene mais ngai scoutisme ekoki te na néglige yango mpo na bali mais la plupart bato bazwi baresponsabilité bazongi mwa nsima oforce bango te epuis na bonzambe soki omoni moninga atamboli malamu tosani opusani pembeni na ye na pembeni te yaka achef mokambi boye mpona nini boye nakosalisa yo etomona nakosalisa yo bachef oyo pesi confiance bajeune wana basali babuzo batro bipari na banoël tout na batanti donc balingilingi mpenza bana tozaka mpenza mwa claire balingilingi bana bazokamba lelo okomi kobenda bango na coordination po baboma lisusu to po basala nini lobi ya mutu eza lelo ya mutu te soki bino notangaka makambo bato basali na nsima soki kozwa mutu te bosala na ye po kozwa biso ozali toiletage ezali esika tozokombola makanisi na bato mosusu atambolaki mabe na bokongo na ngai natanga akomi na liboso na ngai eza magracier ye akomisala makambo malamu soki obi otangaka mabunga ya bato soki moto akosala na sa ntango akozala te comprendre soki moto akosala malamu au contraire na éducation par action moyibi bapesaka ye kese c'est ça l'éducation par action eza quand même un chef soki toyebi yango mwana ayibaka pesa ye kese mwana alingaka kosokola te akende na mai mwana alingaka kwata bilamba asali te bimbisa na bilamba na mai merci vraiment na réflexion na yo je crois boyoka chef ndenge azoloba bozolola baquestion nyonso botunaki en tout cas tokotuna yango topartage balien tosabone merci na les réalisateurs jeune réalisateur Jonathan Mopan na mosala oyo ozosala chef ser est ce que ozwaka mpe temps
ya kozala contact na baskuti nyonso babima libanda mbo so bazolanda nga nzambe alimbisa bango basali bachef otunasi bozoyoka bachef chamoi nzambe alimbisa bino nayebi te mpona nini bongo biso tofana na kongo awa ese mboko omesana eloko na moto akopesa ba réponse te moto akopesa réponse te yaya eza na ndeko na ngai ya CEC soki mpena aza kolanda ngai chef ekirei soki mpena aza kolanda ngai aza ya CEC ya groupe ya nini ya makala nzambe asunga vraiment mpona aza na posa matuku soki mpena koyoka ngai mauvais Fabrice Mayuku depuis Canada aoloba na yo chef ayoka yo vraiment tobika esika moko azela poso nayebaki ezolanda komisela ya message pa petit frère na ye lama koma si chef de groupe na ngai nazo mpena par rapport oyo tosala ngai nai na commission ngai lokola chef d'équipe na ngai tia mpena branché amona komo na liste na ngai eza activité ya 1993 tile nazala bana branchele ya mona groupe na ye mpe batiosaka ka moko boye batiaka mpe na kombo na ye batiosaka kaka me bazobwaka biso mpona nakobenga nani nakobenga nani toza na bato ebele baza na lwanda kaka ya pamba ata lwanda ngekoma mpasi na lwanda soki naza na mémoire bien c'est comme si eza na barouti oyo bazalaka kuna basala clan moko bakozala une vingtaine basala clan mombemba bakanisaka bino mpe eloko te me bakokanisa bino ndeli bino abwa na clan fiber ye bango kuna mombemba bato na nkombo na bango te bato na nkombo na bango mais source eza wapi yo kasi fleuve congo akochange source so balingi bochange source tala esika eloko ebandi bazalaka reconnaissant na yango bino mpe bozalaka reconnaisse mpa na bango na kozala reconnaissant bango mpani bango bazazala telefone karama bango baza bato oyo soki okoti okosala demande te soki olandi matanga febe ta tosola na bango oma tosenga bambongo te mutana na po tosenge mbongo raison nini oyo oloba nzambe alimbisa bango nzambe alimbisa bango mpo biso awa toza na moto osenga nini parce ngai nafandi na mutu boye ne tofandi na olelo boye nake na voyage moninga mpo pesa mbota pamba poza na bacrobatie non jamais poza na bacrobatie jamais comprendre mais c'est que eza nanga motema mabe yaba eza motema mabe yaba donc baza bajeune oyo mpona bikoma kolimbisa eza na ndenge ya litoli te bazala bato oyo bazala na meme na makanisi ya koluka ndenge bakoki kokota contact ndenge tokoki kosala tosolola po ete toyeba koorganize makambo malamu ona vraiment besoin na bango wana posa na bango wana posa basoutenir na moki oyo bango bazwaka basoutenir parce que on a des projets ya makasi oyo tokokanisa kosala na bango soki bango basoutenir biso tona baprojet tona bano bazali badésivre tona bano bana baproblème familial tona bano bana baproblème ya ndenge na ndenge oyo ezosenga lisungi mais bango amina bango baza mosika na biso na kosenga bandeko nyonso baza na lwanda bandeko baza na mikila poto so bazolanda biso mpenza toza na posa ya soutien les scouts se rend utile et aide son prochain les scouts se rend utile va se rendre utile baluka kosunga biso baya na baprojet o bango nde baza kuna bakoza na baprojet baye nango awa tokogere yango bien tokoki kosala mpe entreprise ya moke tokosunga bajeune na biso oyo baza na kinshasa awa to na kongo mobila soki bapusani tokoyeba kosoutenir bango voilà eloko na bakolola makasi yango wana tika bapusana po ete toza na posa na bango vraiment toza na posa na bango eza eloko malamu voilà tozokontinue tozokuna mwa moke malemi na suka lolenge nini okoki koanalyse bascout junior nde tobengaka oyo ozokamba baleti kota baka école biso toza chaîne oyo tosalaka na verification eza bascout mosusu baoreklame na banorme ya ka école wana yango wana te mpenza elekeli bascout mosusu bazoreklame na ka école wana ya liboso kutu babreve na bango bazwa te mosusu esalami nayebi te organisation nini po coordination ezalaka nango ntango aorganisaka bato ndenge baka école wana na tolobi te tosalaki mbeba na ka école ya liboso toorganisaki na chef de coupe ngoni retour
otiki faute na ye te parce que aye kovoyage yango tokoba voiture ata mutu soki akoli mais soki olandisi mwa document na ye eza mpe kaka sokomi nabaki so nazwi temps nakomela mpe kosoka na ye parce que mituna mpe tuna makambalambala qu'est ce qu'on peut faire toyei kosala yango ata bamoto ako akomani na clan ata akomani na ye na compagnie okosala mwa perepe na ye mpe topesi yo oyo ezaka na bon souvenir mais na oyo ezoleka mikolo oyo na kan école oyo déjà le 14 balasi deya message bakopesa baola na remise ya baprivé oyo ya formation donc baremise bakopesa cette fois bakopesa bakompagnie vraiment merci tozokoma na suka chef eza besoin olancer message moko na secrétaire général otala yo fonctionna bafoot olancer message moko na chef de secrétaire régional azotala yo epi na bachef de district message ya liboso nanga lance pa secrétaire régional akutana na biso toza na makanisi ya ebele mpona bajeune na biso surtout na kati ya sportif tobondeli ye apesa biso audience biso kinshasa toza na posa tokutana secrétaire général toza na posa lokola bana ya kokutana ye avec nos projets mpe nazali kosolola lisusu na mokambi ya région ai bakoli robert soki akozwa ngonga abengisa mpe biso na tosala mwa feedback ya kosola koyeba ndenge nini tokoki kosala mpona scoutisme sur le plan encadrement ekoleka mpe malamu ndenge mo mpona bachef de district so bazwa na posa na biso tokabola makanisi soki na bachef de district te meme baeglise locale ndenge tokoki kosala mpo ete communauté na biso ezwa vie na nzela bascout vraiment na sepeli na mutuni otuni mpona kopesa maloba epai ya bakaka est-ce que bacordon nyonso oyo bazalaki en fonction balongalonga ozwaka te ya kokutana na bango apart bao bazali lisusu tokoloba libanda parmi bacordon onze balekanaki nazala na cordon moko oyo nazonyokama mpe nazomona motema mpasi banda abeli na tokotala ye te ezali ndeko na biso augustin mputu bakwasa ye afandi na boite azobenga nga aza na badifikulte makasi naloka azalaki mpe chef de groupe ya soleil oyo moto abandisi groupe soleil azoleka na sola na bandeko ya soleil toyekola ndenge nini tokende kotala ye na lance mpe appel bandeko bakozala na bamoyen ya mike na mbele oyo tobeti lokola mokano soki ya moke ezali bakoki kotindela biso mwa misolo wana na nzela ya secrétaire régional plus précisément na département ya jeunesse baptiste na compte ya bascout tokoyamba yango tokoluka tosorganize tokende kotala ndeko wana to na nimero nanga moko ya orange mani nakoki mpo kozwa yango signifie yango ezali 089 89 61 854 089 89 61 854 eza na posa ya masumbi na bino mais apart oyo nabi azobela moko aza na lwanda moko mpe aza na kimbanseke ye mpe azwa bolembu makasi aza mwana bilela mais meme na paroisse adekapena makasi lisusu te d'une manière générale moto nakutanaka ne mwa pene ezali ka eron akabonaka ne makanisi ndeko nanga mpe flama ngoma prince mpe napesi mbote ebele ye mpe akomana bokupation ebele nde mpe so naleki na ndako komekaka mpe komonana mwa moke mpe topartageaka mpe nayebi kameme eza susi na ye vraiment merci chef ser tokomi mpenza presque na suka ndeko moko atianga na tuna yo deux questions ya liboso olobi scoutisme ezali mouvement international est ce que ezalaka reconnu na niveau international surtout beaucoup plus coordination scout eza reconnu question ya mibale ayebisanga na tuna yo coordination scout to bagroupe scout ya cbfc ezalaka na kati ya fédération nini to district nini pardon to association nini na kati ya public yango naloba eza guerre monene na ebande soko olandi ngai nabaki makambo ya sépalisme yango nde moto ebomi mboka mais nayebisaka bandeko na ngai ya cbfc balanda esika biso tozali ata na mabe ata na malamu baya toyekola nini tokosala po un jour makambo ezwa kimia
biso za évangéliste ya minene biso tokosala pe na scoutisme bino boza wapi nazolanda parce que biso tozali na inasco toza na inasco parce que ezali résolution mobimba oyo ezwamaka na congrès ya bascouti po tokende epai na ngambo ya bandeko ya aska par exemple bandeko ya fesco eza so badémarche fo tofanda tosololi tobongisi me tokosala ngo na baprécipitation te ngana kanti mwana mayele azalaka nano epai tata azali mpe azali kotumisa papa nga na kotanga na ekole oyo te nalingi nanga ekole songolo me banda nanu kokende epai tata tindi yo na ekole wana epa toza na inasco nayebisaka bandeko nabatamaka te toye nanu epai ezali so tomoni makambo ya inasco eza clair te toza badémocrate tokoyebisa bandeko ya inasco banda lelo tolongwe moto akanga biso mpe nzela aza te mais dans un premier temps lokwana tokabwanya bango te loko eza résolution baya tozala ensemble parce que bandeko ya fesco tosololaka na bango malamu bandeko asika toza na bango kitoko makasi il n'y a pas de conflit mais chef soki lelo est ce que oyebaka te soki lelo cbfc alongo na inasco est ce que inasco ngo ekokisna kaka bon wana mokamba ya inasco moto akoyeba mokamba ya inasco moto akoyeba ye moto akoyeba est ce que oza na assurance bagroupe nyonso ya yo ya formation tokaka baza na kati ya inasco wana naza na assurance baza epa na ngai naloba na bongo mpasi eza na résolution naza na mwa assurance mokie te mpo na nini nayebi na nga bagroupe mosusu nde bakenda na bango nazokebisa mais lokola mokambi ntango oyebi tozokebisa parce que ntango okendezwa likambo kuna nana okotela yo ozokomprendre po tozala na matanga moko quelque part totanga bakombo nango te mais barumeur oyo ebimaki soki ekomaki ti emata likolo soki ekomaki na niveau na ngai chef de groupe wana akanga parce que biso toyebi makambo tozosala te omoni mamo bambe bango ndenge ezalaka basuki mosusu balobi te inasco eza reconi te inasco eza na organisation te moi même inasco eza na bureau te bureau déjà eza moko oyo elakisaka serie moko boye inasco eza na organisation wana te par rapport ya fesco eza reconi na bureau mondial fesco eza na organisation fesco ezwaka badon mambo ebele baza na raison ya koloba bongo mpona baza na raison ya koloba bongo parce que inasco yango autre baza na fesco toyaka eloko moko ntango baguerre ebandi nde groupe bato moko babike tosala inasco comprendre mais nanga talisa eloko moko bandeko ya fesco baza mpe mitema mabe mpona baza mitema mabe na 2010 ntango baconflit oyo ebandi na 2010 mais c'est panition na ye lokola secrétaire général nazoya aye mpona koluka koregle basituation oyo nazonga moke marche en arrière avant na bamakambo ya 2010 conflit ebandi na fesco na inasco ba 2007 ba 2008 inasco ezali ezonanga nana bien ikweni mpo bandeko balandanga likambo tika na bongeta mokongo nasembola yango wana lokola likambo oyo ezalaka malamu omoni likambo oyo eza na bandoki bazali oyo balingi progression te ya makambo ya scoutisme ebandi ndenge nini toye tobandi guerre ya balider na kati ya aska totaka na aska moko aska moto oyoba aska cop aska kapa fesco lokola azo chapeauté tondowelana kaka biso moko na ndako ya mama nkenge awa na paroisse ya lisala toyebi te bagere oyo toza nango ifo totika ifo toyokana tobongisa bagere oyo eza bagere ya malamu te tokoma bomoko toye un certain dimanche na kolokolo date wana ekoni komona tosololi tobongisi tolobi te tozokenda conférence nationale po ete esalaki mwa mikolo kinshasa azalaki lisusu te na monopole ya kodirige fédération nationale ekomeka bandeko bazouta baeste te bakino balobi non toza na candidat na biso moko oyo po tovalorize le professeur makolo po tovalorize le professeur makolo po tozala ensemble bazwi ngambo ya mouton bazwi ngambo ya bapoulin na bacop basangisi biso tokoma eloko moko toke na conférence nationale ebimisi professeur makolo abimi toyokani ete tobongisa kinshasa ezonga
commissaire provincial moko basali commission de 6 bazwi 3 na ngambo ya aska na ngambo ya aspeka basangani basali commission ntango basali commission asilisi mosala na ye ezozela mpo baenterine rapport ya commission epai ya commissaire général nouvellement élu le professeur Makolo groupe ya bandeko ya bapoulain nzau c'est mon frère bakimi mbangu na liziba bakesala conférence provinciale baisole baninga ya kote mosusu baisole wana inasco te baisole bandeko ya ngambo mosusu est-ce wana bolingi kaka baisole baintention ezalaki nini basi boyokani bokomisa ville province eloko moko mais mpona nini bokaboli groupe mosusu eke na liziba groupe mosusu bobengi bango te sikoyo yango wana sikoyo bandeko batikalaki babon pourquoi bozosaka na biso tocreye eloko na biso yango baye kosala inasco ocomprendre na 2010 mais ntango na na ye ntango mete permission na ye alobaki toregle tobongisa makambo po tozonga bomoko mais il y a des gens qui n'ont pas voulu si lelo eyuka mpona baintere na bango eza nini tokomotona déjà kote sikotongo nazolanda eponi sikoyo badémarche eza kosalama mpona inasco lokola chef mouton yoba ayaki kokufa moto akozala na mwa pression alaki siko dossier koma lokola assistance ya bakolo banango biloko bazoloba wana bana raison babaka biloko wana mais est ce que epesi bango nzela epesi bango force environ 50 groupes ya cbfc eza na ngambo wana te eza manka gagner est ce que bango bakoloka te batraité yango na niveau na bango noke atin biso tozalaki mpe bavictime et puis la plupart bachef bango bazalaki makambo yango ya mabe baza sui te oyo bazodirige yango esi bazongakanisi bazonga na nsima bafana ensemble babake non bandeko mpe ya ngambo wana ce ne sont pas nos ennemis mais ndenge tokokoregle mpe tozongaka bomoko est ce que wana eza mamaination basalango bango mpe baza mitema mabe sikoyo yo moso ofandi na programme de jeune so ozotala na fesco otala na inasco komona yango ndenge parce que eza makulu mosusu ya kati oyo eza na kati ya inasco mais basalaka programme de jeune aspeka eza informe nango eza na bachef mosusu oyo ya yo ozotravaille bona coordination bakota baka école bakantre nini ya papa kantre nini ka école na tala yango eloko ya sika eza kuna te eloko ya sika eza te nazala bakaya nazala bango moi j'ai des amis baza koba fesco mais pourquoi pas bino moko na inasco tellement boyebi ke eloko ya sika eza te pourquoi pas bino moko na inasco te bosalisa ngo boperdre bachef wana te scoutisme yango ya fesco bazwi wapi bazwi programme yango parce que le programme ezali adapté dans un pays mais nous sommes liés na bagrande ligne oyo biso moto osalaki tofongola formation toadapte yango selon pays na biso na biro mondial bayebi mpe inasco baza na ekole nango bayebi to bazababike na officiellement boye batona ebandeli awa officiellement non nana kobatama boki te officiellement so abi non alors na niveau ya l'état apa na mboka na biso si parce que baza f92 badémarche balai na kinshasa bapesa bango eya bainvitation kutana niveau ya gouverneur apesa bango invitation parce que chef c'est yo c'est comme ça mambo ya inasco on dit bapesa poste moko na po de kozo défendre bango naza membre ya inasco c'est ya aspect coordination nanga nde moza na inasco coordination nanga eza olobi bie bana balandaka lokolo ya tata yana bide coordination nanga ya inasco epapi soki moto aliaka mfumba te na ndako nde babala mafumba te alors soki lelo oyoki peut-être to ozwi information groupe moko boye esi afile na inasco to na aspect lokola chef officiellement mpe nomoni mikanda groupe asemese moko te soki meki bazwi baproblème chef moko ya cbfc azala mpe parmi bachef de groupe na kati ya coordination na kati ya région tosolani eloko yebisi ngai chef scoutisme eza na fesco scoutisme eza na aska nayebi te eza vrai to eza asevele makasi parce que bato bakendaki mbangu na fesco bazoni mbangu babeke makambo tozomona kuna comme to organise cbfc yango politique na biso ezali plus ya koorganize cbfc donc cbfc c'est comme si bongo bosa association na bino tokosala so association te mais nete okomisa alire déjà chef c'est lobaka vérité lobaka vérité eza la vérité te tozobomisa de façon ke totoke bandi likolo eza le problème scoutisme oyo donc 3 association na kati ya
Na bandi makambo. Bino le chef botia bana na confusion mona oyeba akende wapa to. Na bandi na ingo sisa kimaki. So mo de pela o mango pe. So mo de pela yo tike pela yo tike na. Sino yo mo si ko tala Fesco Inasco. Pesa na faute na fédération. Fédération ka keza yo faute na ko pesa kaka na Fesco. Na pesa faute na Fesco. Na ko pesa faute na Fesco. Je yo ka Fesco bon Inasco. Na pesa faute na Fesco. Fesco baluka ndeni baluka sangama bamekitisa pe liboso baleki na bango wana soit déjà UNESCO bakoluka pe ba. Merci beaucoup to comme il a sous ambition oyo esili te balobaka TV Zangonga réalisateur de la Salinasi to comme il a sous kamera totiango suite en tout cas makambo oyo ya Fesco oyo chef ser permettre biso na moni ozanoka mambo ya UNESCO malgré oboma tokoyamba yo tokoyamba na ndeko moko Fesco so msu mpe na nzela na biso mpe kimi kokota na nzela biso tokosolisa yango toyambi bino mibale tomeka toyambi bino na plateau na biso tosolo yango vraimen eza malamu tokomi na suka merci na yo motu oyo olandi biso merci na baskuti nyonso balandi émission bobenga biso bopesa baremarque na bino merci na baskuti nyonso ya coordination ya Kinshasa na lelami no mingi oyo bazoloba azaka askuti loba bino ndenge chef sa abenga mwana kini video te nzopapambola bino tokutani mbala nsima ya kino elingaki nkolo Yesu kobutana likolo abondelaki na Nzambe mpo tozala moko etikali biso bato kati na